Pambola batumisatu na esengo. Pambola batumisatu. Pambola batumisatu na esengo. Amen. Nakomi na ngonga ya koyoka mongongo na yo. Lobela ngai na pokwa ya lelo. Na nzela ya liloba na yo na zwa boyebi. Na nzela ya liloba na yo na pambolama, na kangolama, na bika. Tombolama, tobondeli, au nom de Jésus, bon de l'ensemble. Oh, sana yera yera mani wakanaka mani we oh yera yera mani wakanaka mani wakanaka we oh yera yera oh mani wakanaka ya mon cœur je sais c'est toi c'est toi c'est toi et toi les dieux du ciel c'est toi c'est Dieu. Oh, yone, c'est toi, c'est toi, yone, toye bi mon sousouté, yone, Jabasiona, ole ki mansambe nyonso, Jabasiona, Yahweh nanguya tokumisio. Kosanjolio pona ngolu tokuti na misu na yo. Papa tokuta mawa na misu na yo tomona kembo na yo. Okote ayali boso na yo na kolela azonga na yango. Bokwa ya lelo baye na kolela bazonga na koseka. Baye na mawa bazonga na ese. Baye na pasi bazonga na kimia pe na isengo. Yawe Nzambe na ngai tokomi na ngonga ya koyoka mongongo na yo. Timete molimo mo santu na yo akonze sika o. Molimo mo santu na yo akamba biso bandeli kino suka. Apesa biso matoi ya koyoka na mongongo na yo. Adispose mitema na biso poto yamba. Tobomba peto na liloba. Bana yo ezala na nguya ya kopesa kimia. Ya kobikisa baye bazana malade. Na boto zali kokanga pe kobengana. Nyonso ya molili ya distraction etike siko nom puissant de Jésus. Akombo na Yesu. Ba ange na yo ba assiste biso na mosala ya lelo. Ngai na tika la kimia kasi. Timete ngai na limwa kasi yo moni sama. Ngai na kitaka sio mata. Zambi na mika kolo Yesu. Kitana etando salamu sala ya bon Zambi. Bato bayebe tozali Nzambe na nguya nyonso na kombo na Yesu. Amen. On peut s'asseoir. Est-ce que tu peux dire à 3 personnes le monde des esprits? J'aimerais entendre ta voix. Dis-lui encore très fort, le monde des esprits. Tu peux le dire à 3 personnes, le monde des esprits. Dis-lui encore, le monde des rêves. Amen. Amen. On a commencé les enseignements hier. On a défini les rêves pour ceux qui écrivent. Le rêve, c'est une image qui vient à l'esprit ou que l'esprit reçoit quand on dort. Le rêve, c'est une image que notre esprit reçoit pendant notre sommeil. Alléluia. Amen. Pour on parle de rêve. Le rêve constitue la vie des enfants de Dieu et de chacun de nous. Job nous dit ceci. Pour ceux qui étaient ici hier, on a vu dans Job chapitre 33, à partir du verset 14, Job dit, Dieu nous parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mais on ne prête pas garde à la voix de Dieu. Il insiste en disant que Dieu nous parle par des songes. Il nous parle
parle par des visions nocturnes. Alléluia. Amen. Ce sont des voies par lesquelles Dieu peut nous parler. Et on a défini les origines des rêves. Les rêves peuvent venir de plusieurs voies. Alléluia. Amen. Parce que c'est un domaine spirituel. C'est-à-dire tout esprit peut te communiquer un message pendant que tu dors. L'esprit de Dieu peut te communiquer. Les autres esprits aussi peuvent te communiquer. Mais la porte pour entrer dans ce monde-là, pour entrer ou pour pénétrer dans le monde des rêves, la porte d'entrée, c'est le sommeil. Alléluia. Amen. On ne peut pas sombrer dans le monde des rêves sans passer par la porte du sommeil. Pour pénétrer ce monde-là, il faut d'abord ouvrir la porte du sommeil. Ainsi, par cette porte-là, on peut plonger dans ce monde des rêves. Alléluia. Amen. Les rêves sont subdivisés en 10 types, répartis en 2 catégories. Les rêves sans message et les rêves messagers. Est-ce qu'on se comprend? Je vais vite. Alléluia. Amen. Il y a les rêves messagers et les rêves sans message. Alléluia. Amen. Il y a les rêves d'importance et les rêves sans importance. Et on a commencé hier à voir les rêves sans importance ou les rêves sans message. Parmi ces rêves, on a cité les rêves imaginaires. Le premier type de rêves sans importance. Les rêves imaginaires. Qu'est-ce qu'un rêve imaginaire? Les rêves imaginaires, c'est l'ensemble des images que voit notre esprit avant d'entrer dans le monde des rêves. Alléluia. Amen. Yambo olala to okota na mozindo ya pongi oko remarquer zakara ba image moko yela kayo nanu. Alléluia. Amen. Nano lali te okangi miso za na mbeto lali mais nano koti na mozindo ya pongi te oko remarquer que zakara ba image moko yaka nanu. C'est-à-dire molimo no ezo capter certaines images. Alléluia. Amen. Mais ce ne sont pas des rêves messagers. Ce sont des rêves imaginaires. C'est-à-dire ton esprit s'imagine des choses. Alléluia. Amen. Ce ne sont pas des rêves à considérer. Alléluia. Amen. Ce ne sont pas des rêves à considérer. Vous vous retrouvez, n'est-ce pas? Vous mangez bien? Tu peux acclamer. Les rêves imaginaires sont des rêves qui nous viennent avant le profond sommeil. C'est-à-dire avant qu'on ne puisse pénétrer dans le monde des rêves. Notre esprit veut quitter le corps pour communiquer dans ce monde-là. Et avant de quitter le corps, il reçoit des images. Ce sont des imaginations qui nous viennent à l'esprit. Ça peut être des mauvaises imaginations. Ça peut être aussi des bonnes. Alléluia. Amen. Avant on a le monde ba image moko ya mabe komi ko ya osutuki ba imagine na zomona ezandotote, n'est-ce pas? Ezandotote. Ce sont des imaginations. Alléluia. Amen. Ce ne sont pas des rêves à considérer. Parce qu'on les appelle les rêves imaginaires. Alléluia. Amen. Deuxième type. Les fruits des pensées.
Il y a des rêves qu'on appelle fruits des pensées. Et ina bandoto babengaka ite bambuma ya makanisi. Les fruits des pensées, Mbuma ya makanisi. ce sont des rêves Ezali bandoto. qui nous viennent Bozo yele biso. parce que nos pensées Kwete makanisi na biso. ont enregistré une image Ekangi elilingi moko. de quelque chose ou d'une personne. Yeloko moko tope ya mutu moko songolo paka. Et cela nous revient dans notre sommeil. Wana zongelaka biso na pongi na biso. Ainsi la Bible dit dans Ésaïe, Ndeo Biblia eloni na Esaïe. Ésaïe 29, on a lu ça ailleurs. Esaïe 29 batanki yango lobi. Papa, tu peux nous relire ça? Koko tangele biso yango Esaïe 29. Relis Ésaïe 29, lis seulement le verset 8, ça va nous suffire. Tanga Esaïe 29 tanga kaka verset 8. Pour comprendre ces choses, Pour kososola makambo yo. les rêves, les fruits des pensées. Mbuma ya makanisi. La Bible dit quoi? Biblia ezoloba nini? 29, 8. 29 8. Ésaïe 29, 8. Comme celui qui a faim rêve qu'il mange, Lokolo oyo azali komanda ete azali kolia. puis s'éveille l'estomac vide, Mpe na pongi na ya moni. et comme il se réveille l'estomac vide, Alamuki libumu ezali na eloko te. et comme celui qui a soif rêve qu'il boit, Lokolo oyo abanda kolota azali komela. puis se réveille épuisé et languissant, Mpe alamuki azali komela te. ainsi en sera-t-il de la multitude des nations qui viendront attaquer la montagne de Sion. Nde boye kozala ebele ya bikolo oyo koya kotala bana Sion. Alléluia. Amen. Ici, Dieu nous parle de ces fruits des pensées. Awa nzambe azali kolobela biso mbuma ya makanisi. Il dit, si quelqu'un Alobi ete soki mutu pense trop azokanisa à makasi quelque chose na eloko moko et dort avec cette pensée-là, mpe alali na makanisi wana va rêver ce qu'il a pensé. akolota oyo akanisaki wana. Alléluia. Amen. Ce sont des fruits des pensées. Ezali mbuma ya makanisi. On peut les appeler les rêves. Loko kobenga yango mpe bandoto. Mais rêves de quel type? Kasi bandoto elolenge nini? Fruits des pensées. Mbuma ya makanisi. Nalali naza na kanda ya mutu. Nakani pena ke soki tomona ni nakobunda na ye. Tellement nakani ye avant nalala nalali na ye na makanisi na loti pe tobundi na ye. Eza ndoto te. Eza na message moko te kati na yango. Parce que nalala ki na makanisi na ye. Mutu moko alakaki nga kaya kofuta nga mbongo. Na tikali nazozela ya emisa nga na 16h ayete 17h ayete 18h ayete na zobenga telefone ezoleka te. Alléluia. Nalali ne na makanisi ke akoya kopesa nga mbongo. Et naloti pe ayo kopesa nga bongo. Fruit des pensées. Mbuma ya makanisi. Alléluia. Amen. Ce ne sont pas des rêves à considérer. Ezali bandoto ya kozala ntina te. Ce ne sont pas des rêves messagers. Ezali bandoto ya sango te. Ce sont des fruits des pensées. Ezali bambuma ya makanisi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. On ne peut pas dire que dans ça il y a un message caché. Bolibete na yango eza na sango moko bomana. On ne peut pas même l'interpréter. Bakoki ata kolimbola yango te. Parce que ce sont des fruits des pensées. Po ete ezali mbuma ya makanisi. J'ouvre une parenthèse pour vous dire ceci. Nazofongola eteni moko mpona koyebisa bino boye. Même dans les domaines relationnels. Ata na barelation. Alléluia. Amen. Par exemple, les fiançailles. Ntango mosusu bafiancé. Vous êtes dans une période de fiançailles. Oza na kati ya ntango moko ya kobandela. Mais bazoye biso ke mobali wana aza ya yo te. Bi bazoye biso ke mwasi wana aza ya yo te. Mais tellement bolingo eleki makasi ozolala na makasi okolota bobalani. Okolota bosani nini? Olamuki tina loti kutu tobalani tosali mariage. Olala kine na makanisi. Alléluia. Amen. Olali na makanisi. Okolota bobalani. Okolota même plusieurs fois parce que bolingo eleki tellement makasi ozolala na makanisi na yo. Okolota de plusieurs façons. Et si tu n'as pas la connaissance de ces choses, tu diras que c'est Dieu qui me dit que Zambali a vinanga. Alléluia. Batebele basale erreur wana. Nzambala kisinga ke yende mobali a vinanga. Nzambala kisinga pena ke. Alléluia. Je vous donne un exemple. Notre pasteur de la paroisse de Mongafula, Sion Mongafula. Il a passé 10 ans à attendre une fille pour le mariage. Pourquoi? Il aimait tellement la fille depuis l'école. Moi na classe na bango alinga qui tellement makasa benga na kobalaka fille oyo. 4e des humanités, 5e, 6e, bazui ba diplôme d'état. N'est-ce pas?
babandi université moi mwasi akesa la science infirmière ya continue kolobaka mwana mwasi wana. Alléluia. Akomi kolala na makanisi ya mwasi azolota pena babalani aloti ya église bapesi lisakoli mwasi wana za mwasi avina ye. Alléluia. Un jour naebise na binzamba la kisinga mwasi avina yo aza wapi nabi aza na Sion te wana aza yete nabi ngai nzamba ebisinga mwasi avina aza na Sion aboyi nabi pokozo bo abi nganza masa lobela ngai mbalebele na bandoto alakisanga deja mwasi avina nga nese nabi ngai pe nzamba alakisinga mwasi avina yo. Alléluia. Alléluia. Amen. Naebise mwana mwasi yo zolanda wana aza ya yote okobala epete te ngana lota nese ndoto eza prophétie te yebise ndoto eza prophétie te. D'autres ont prophétie. Alléluia. Alobi ngana loti na lota tellement trop to balani to une église va pas mboli biso na lota kutu tozani na ndaku boko azolambelanga nabi oui okoki kolota mais nzambe te mutala question yango ce sont des fruits des pensées. Alléluia. Amen. Pour finir tokotane mabonde na bikende sambelanga pe nazo sambe asambelinga pe na sambe amonye lokote aye na ebise na bi mwasi yango ye wana a tozolo babalani babalana déjà na mwana mwasi na ebise ke ka kobala wana nde babalani. Alléluia. C'est pour vous dire que les fruits des pensées peuvent aussi influencer ta vision. Oui. Si tu ne sais pas maîtriser ces choses-là, tu risques de penser que les fruits de tes pensées sont un message de Dieu. Tu risques de te dire que c'est Dieu qui te parle. Non. Les fruits des pensées, ce ne sont pas des messages venant de Dieu. Ce sont les fruits de tes pensées. Alléluia. Amen. Il faut faire très attention. Yambolo bakena loti kanisa nano. Est-ce que na kanisa ki kambo te lobby? Est-ce que na kanisa ki angote il y a 2 jours passés? Est-ce que totonga ki mama wana te c'est pourquoi na loti? Est-ce que tobeta ki luso muninga na nga wana te c'est pourquoi na loti? Alléluia. Amen. Parce que tellement obeti le solo ya mutu okoki kolala pe oloti. Ça s'appelle fruit des pensées. Alléluia. Amen. Fruit des pensées. Amen. Amen. Ça s'appelle fruit des pensées. 3. Troisième élément dans ce monde de rêves. La rencontre des esprits ou la rencontre spirituelle. Alléluia. Amen. La rencontre des esprits, ce ne sont pas des rêves messagers. C'est vrai que l'esprit peut venir te communiquer, oui. Mais souvent la rencontre des esprits, ce n'est pas un rêve messager. Qu'est-ce que la rencontre des esprits? La rencontre des esprits, c'est ce qui se passe quand ton esprit sort du corps pour entrer dans le monde des rêves. Et rencontre les autres esprits qui sont aussi sortis. Ton esprit sort pour entrer dans le monde des rêves. Mais rencontre les autres esprits. Ici, tu peux même rencontrer les morts. Alléluia. Amen. C'est-à-dire tu as fait une rencontre des esprits. Alléluia. Amen. Ils ont d'autres messages. Et souvent, tu peux rencontrer des mauvais esprits aussi. Alléluia. Amen. Alors, la rencontre des esprits, et ça les makatangu olali, les autres esprits te rencontrent. Je vous ai dit dans le chapitre 1er du monde des esprits que quand nous dormons, nos esprits sortent pour se réfugier dans le milieu céleste.
Alléluia. Amen. De là, nos esprits peuvent capter des messages ou faire des rencontres d'autres esprits. Alléluia. Amen. Ils peuvent rencontrer d'autres esprits. Ainsi, tu peux voir, tu te réveilles, le dit, ah, lui, non, écoutez, non, moutou, moko boy, vraiment, na yebi bangote, non, le na leki na nzela moko boy, ozole kapé na nzela. Tu te verras passer par tes chemins. Alléluia. Amen. Tokutani na bango to pepani, tu ne sentiras pas que il y a un message caché dans ces rêves-là. Alléluia. Amen. Oko sentir message mon côté na kati. Bakoye biso makampe koyoka ngote. Okomona ka eza bandoto yo bozo pepa na bambote. Oto vanda ke sika longwan to banzo kende. To sombi biloko akolia to banzo kolia après to kei. Et si litina ndengo kolamuka. Ce sont pas des rêves messagers. Alléluia. Amen. Et ce sont des mauvaises rencontres. Quand tu te réveilles, il faut les détruire. Il faut les dénoncer. Les repousser de ta vie. Alléluia. Amen. Je vais vous montrer un secret. Tout ce que ton esprit capte comme image, tu as pouvoir sur cela. Tout ce que ton esprit capte comme image, que ce soit le rêve imaginaire, que ce soit les fruits des pensées, que ce soit la rencontre des esprits, si tu te réveilles de ton sommeil et tu te rends compte que cela est resté dans ta pensée, tu peux déclarer et chasser cela. Et tu as pouvoir. Parce que c'est ton esprit qui a capté. Et comme ton esprit a capté, si ton esprit dit na boy oyo, et que ça m'a pété. Amen. Gloire à Dieu. Soko boy yango eko sale mate. Amen. Mais soki po ndimi yango eko kiko kisaba na vie na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. De même toujours dans les rencontres des esprits, okoki pe kokutana na mutu na butu na moi pe boye bokutana na ye. Ya te sose komela mutu moko. Oloti bokutana na mutu na tongo pe omonye aye. C'est-à-dire de même que vos esprits se sont rencontrés au pesana qui rendez-vous spirituel. Alléluia. Ton esprit l'a appelé. Pour Bokutana. Et ndenge Bokutana qui n'a pongi, n'a tongo pe moni aye. Mais yo na lotio le loku to yo tala bisaka ndengo yebwe. Oui, réellement Bokutana qui n'a pongi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est ce qui se passe dans le monde des rêves. Amen. Amen. Aujourd'hui, on va entrer dans un autre domaine. Le rêve messager. Parmi les rêves messagers, nous avons les rêves providentiels. Alléluia. Amen. Les rêves providentiels. Les rêves providentiels sont des rêves qui nous viennent par hasard. Souvent, ce sont des communications rares. Ce sont des rêves qui se passent soit une fois 10 ans ou une fois 20 ans. Le rêve providentiel peut être un message de l'avenir. Alléluia. Amen. Qui te vient, qui t'est communiqué par hasard. C'est-à-dire ton esprit est entré en communication avec le monde futur. C'est-à-dire l'Éternel t'a communiqué ton futur. Alléluia. Amen. Les rêves providentiels, quand ils nous quittent pour les revoir, c'est souvent après 20 ans. Mais ce sont des rêves qui restent ancrés dans nos pensées, dans notre esprit. Alléluia. Amen. Je me rappelle. Alléluia. Amen. Mais pour l'autre, kalanga na l'autre, nazako l'autre, l'autre vraiment na vandi na président Mobutu. Mobutu akufa ovanda na été. C'est pour te dire qu'on t'a
avait communiqué qu'un jour, eza mpona koyebisa bayisaki ete mokolo moko tu vas te retrouver parmi les grands. okomi kutu na kati ya bamikolo. Mais est-ce que ce rêve-là a été activé? eske ndoto wana baaktivaki yango? Parce que les rêves providentiels, il faut les activer pour aller à Tanzoto. Amen. Les rêves providentiels, bandoto ya bonye il faut les activer ngeli koactive yango pour mpona aller na à misala. Tanzoto. Amen. Et ça, ma rêve, on est bundisa makasi. Alléluia. Amen. Et ça, ma rêve, on est bundisa makasi. Les rêves providentiels, il faut les activer. esengeli koactive yango. Alléluia. Amen. Par quelqu'un qui a autorité spirituelle. na moto azali na nguya ya molimo. Parce que ça, bandoto ezwaka bitumba makasi. Soko beteli yango mutu mabe akotelemela yango pa kobebiselo yango. Alléluia. Amen. Ici, j'ouvre une parenthèse awa nazofongola eteni moko pour te dire, mpona koyebisa yo. babetelaka n'importe qui ndoto te. Hey. Zamba pambola wapesinga amen koleka batu nyonso. Alléluia. Babetelaka n'importe qui ndoto te. Amen. Rêve providentiel. Yebisa rêve providentiel. Rêve providentiel. Joseph a un rêve providentiel. Aloti nini? Ami moni na bandeko na ye. Bazokanga ba matiti. Maboke ya matiti. Etelemi. Amen. Amen. Ya bandeko na ye ekwei efukameli oya ye. Alamuki na tongo. Azoyebisa bandeko na ye. Lelo na loti. Oloti nini? Na loti tozokanga maboke ya matiti. Ya bino ekwei ezofukamela yanga. Alléluia. Bandeko ne ba comprendre que petit oyo un jour akoza mutu munene akamba biso babandi ko yinaye. Alléluia. Amen. Et ce qui était tellement ezalaki saison ya ba rêve providentiel na ye yeli mbala mibale. Alors tu lisusu rêve providentiel. Amen. Sanza moi na 11 étoiles ezofuka melaye. Joseph alamuki na tongo elekeli azoseka. Abimi na sala kuti papa na bandeko na mesa bazolia. Joseph yaka tolia abi papa ava tolia bozana ebisabino. Le na loti petit nango nini. Père na loti lelo hey père ndoto ngo esanga diki diki. Petit loba. Père père na ebité et d'ailleurs na expliquer ndeni. Joseph oloti nini? Albi père na loti sanza moi na 11 étoiles ezofuka melanga. Papa na bango azai kolia azu kosu kosu. Mama na bango alinga bimisa biloko na zolo. Bandeko bakoki te. Balingi basanza. Papa beti le boko na mesa bi tiens. Wana ndoto alolenge nini wana. Moye zanga papa. Sanze za mama na yo. 11 étoiles za bandeko na yo. Biso ya kofuka mela yo. Alléluia. Le bas rêve providentiel. Rêve providentiel. Et yaka mikolonyo. Depuis Joseph a l'autant ami bala tikala kolota lisusu. Hey. Betela sami maboko. Gloire à Dieu. Les rêves providentiels viennent rarement. Et yaka mingi mingi. Mais d'une grande importance. Ce sont des rêves qui viennent rarement, mais sont d'une très grande importance. Ce sont des rêves souvent qui nous annoncent notre avenir lointain. Alléluia. Amen. Joseph amoni makambo ekosalemas 20 ans après na vina. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 20 ans après. Amoni yango lelo. Ezana batu abasi ba lota lobi na bango. Bazakata musula ba 16 ans, 14 ans. Amen. Nzamba rêve apesaka yo ba rêve providentiel sur ton avenir, sur ta vie. Mais obetela kango banani. Alléluia. Na fongoli parenthèse. Quand est-ce que rêve est kangamaka? Alléluia. Soko beteli yango muto misala ma. Alléluia. Soko beteli ndoto
ya venir na yo ndoki to mutu amesala mabe a comprendre koza netoi ya kokende mosika a kokende na milieu spirituel, c'est-à-dire na monde des esprits, ake kotie la vie na yo ba barrière spirituelle. Alléluia. Pour vivre makambo au mona ki na esprit te. Alléluia. Amen. Deux. Soka yebi koza mutu oza na do ya kolota makambo, c'est-à-dire eso lota obetela bato masolo nga lotaka a comprendre que un jour nzamba ko révéler identité cachée na ye. Un jour ko lota ye pe lokwa nzamba la soko makambo na ndoto, un jour ko la sope ke ye azana ni ndoki akosala nini tangu yo zolala avant yo bima yako, avant yo bima ayena butu, avant yo bima tango zolala avant molimo neke na monde des rêves yako ya avant akangyo elamba mundu na misu esili okomi ozolala lokola ntaba ozola muka lokola ntaba omona so eloko te. Troisième combat akosala nini akobanda koya tongo nyonso avola muka a effacer mémoire na yo nde bato balotaka na tongo aposani. On lelo naza sûr que na loti makamna kanga kiango kutu mais na lamuka na tongo atandambo etikalité, c'est-à-dire on efface la mémoire. Dewa bazo effacer mémoire. Lelo tozozongisa mémoire na yo. Amen. Lelo tozozongisa mémoire na yo. Amen. Soko lobi amen na balongi mémoire na yo zonga. Amen. Soko pesinga amen ya chimvundu mémoire na yo zonga. Amen. Oya zolo ba amen koleka batu nyonso nzamba restaurer ba vision nocturne na yo. Amen. Oya lobi amen ya kotelema bandoto na ye la telema. Amen. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. C'est comme ça ce monde-là. C'est comme ça. C'est un monde compliqué. Si tu n'as pas la maîtrise de ces choses, bakokanga yo spirituellement. Ce monde-là, c'est un monde qu'il faut connaître. Il faut y bayango bien. Bien-aimé, avola la sambelaka. Quand ton sommeil est bien préparé, tu feras de bons rêves. Au sambeli, au tiki bandoto na maboko yanza, au senga kani avolala yo, na pamboli mokola lobi. Et bon ndoto pamboli yango te point. Il faut toujours dire na pamboli bandoto na ngai. Tinda esprit na yo ekamba esprit na ngai. Na mona makambo ya malamu. Nakutana na mabete na pongi nanga milimo oyo yaka kobundisa milimo misusu na butu emo na ngai betela nzambe maboko. Gloire à Dieu. Pourquoi je te dis ça? Si tu n'as pas bien préparé ton sommeil, tu auras des rencontres des esprits maléfiques. C'est comme ça que tu peux rencontrer les femmes et les maris de nuit. Nami monaki na zotambola. Moi si moko banzi kolanda nga poto bima na ye esalemi ndenge nini olalaki na kwiti. Ton sommeil n'a pas été bien préparé. Esalemi ndenge nini mobali banda ko yako bimelo na butu po bima na ye olalaki na nini novelas. Olaleli novelas olali na yango na mutu. Tu ouvres une porte obimina ba posa wana ekoya elati forme ya baposa o molimo nezoluka et satisfaire esprit na yo olamuki na tongo mituni nini esalemelinga. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. J'ouvre une autre parenthèse. Nazoko na modi ya bandoki esalemelaka pe bandoki avant bima kende koloka esprit na ye kendaka na posa songolo pakala. Soit ayoka ki posa masuba makoki ko suba te parce que ngongese beta ki falaka pumbwa zela zo pumbwa zo suba zo tope koto zo réagir ezo suba alamuki na tonga zo mituna ezanga te una nde betelinga ezayo ya sube osubi ezayo olala ki na posa nini. Alléluia.
C'est comme ça ce monde des rêves. Zali ndenge wana mokili ya bandoto. C'est pourquoi Na yango banda lelo ye preparaka pongi na yo. preparaka pongi na yo. Po molimo no emona makambo ya malamu. Po molimo na yemona makambo. Po bandoto na yo ezala kitoko. Po bandoto na yo ezala kitoko. Betela nzambe maboko. Gloire au Seigneur. Tokosala prière lelo. Ba rêve providentiel ya mutu moko elata nzoto. Amen. Soki yo lota ovandi na milia ba ministre, il faut elata nzoto. Amen. Toko activer ba rêve providentiel na yo. Amen. Na koloba maloba likolo ba ndoto providentiel elata nzoto. Amen. Quel que soit batu ba telemela yango, ba telemela yango butu ya lelo bazo kweya. Amen. Lobi amen wana ba telemela ba ndoto na ye ba kweya au nom de Jésus. Bazo kweya. Bazo kweya au nom de Jésus. Bakisa mboko makasi na bilolo. Gloire au Seigneur. Alléluia. Amen. Deuxième type de rêve messager. Le rêve d'information. Bandoto epesaka sango. Telema likolo tanga Bible. Bandoto epesaka sango. Papa tangela biso Genèse. Abraham alongo esika azalaki ake na ngambu ya midi to na sud. Ake kovanda na bamboka mibale oyo. Et fit un séjour à Guégar. Alongo esika wana ake kovanda na Guérar. Guérar c'est un pays. Amen. Amen. Abraham disait de Sarah. Tango akomi na Guérar, autali bato ya Guérar bazalaki na mokonzi na bango mboka. Abraham na somo ya liwa alobi mboko bato balinga basi mingi. Azoyebisa Sarah. Abraham disait de Sarah sa femme. Azoyebisa mwasi na ya Sarah. Soki tokomi kuna batuni yo loba ozande kona ngai. Abimelech, roi de Guégar, Abimelech mokonzi ya Guérar fit enlever Sarah. abotoli Sarah. Alors Dieu apparut en songe à Abimelech Nzambe aye kobimela ye na pongi pendant la nuit na butu. et lui dit, Azo informe ye. voici, Tala tu vas mourir à cause de la femme que tu as enlevée, okokufa likolo ya mwasi oyo obotoli. car elle a un mari. Telema wana ayebisa lobi je t'informe. Loba je t'informe Je t'informe. que tu vas mourir à cause de cette femme là. Poaza mwasi aba. Yabato. Tokei frère. Abimelech qui ne s'était point approché d'elle Abimelech a poussé ata pembeni abotolaki masimba ki ete. répondit, Alobi Seigneur, azo solola na muto amoni te mazoka voix. Landa bien. Ayebisi Nzambe mokonzi. ferais-tu périr même une nation juste? Okoboma muto azali innocent. Ne m'a-t-il pas dit, Ayebisaki na ye moko c'est ma sœur? ke mwasi wana aza ndeko na ye. Et elle-même n'a-t-elle pas dit, c'est mon Mwasi frère? pa ayebisika ke mobali aza ndeko na ye. J'ai agi avec un cœur pur, Nasali musala nasali makambo na motema bosembo avec des mains innocentes. na maboko innocent. Dieu lui dit en songe, Nzambe ayebisi kaka na pongi wana. je sais que tu as agi avec un cœur pur. Na yebi kosali makambo na motema bosembo. Aussi t'ai-je empêché de pécher. Yango wana na boyaki ke yo sumuka te. C'est pourquoi je n'ai pas permis que tu... Yango na yelobaki osimba mwasi wana te. Maintenant, Sikoyo rends la femme de cet homme, kende pa mutu wana car il est prophète. azali mosakoli. Il priera pour toi. Betela Nzambe maboko. Vanda loba rêve d'information. Bandoto ya sango. Yebise ndoto ya sango. Ndoto ya sango. Les rêves d'information, Ndoto ya sango. c'est parmi les rêves messagers. Ici, on t'annonce une nouvelle. Ah, bazo peso sango moko. Bazo ya ko informer que keba likambo linge salima na vie na yo. Amen. Keba kala mingi tozomona bolamu. Les rêves d'information Bandoto ya sango. sont toujours accompagnés d'une orientation. Eyaka mingi kana bokamba misongolo. Batali sio ba ebiso pe ndenge sengelo sali la makambo. Amen. Alléluia. Amen. Les rêves d'information Bandoto ya sango. viennent toujours accompagnés d'une orientation. Eyaka ka ikamba mina bokamba misongolo.
na bandeli. Les rêves d'information Bandoto ya sango. viennent toujours accompagnés d'une orientation. Et yaka mingi mingi kambami na bokamba moko songolo. Abraham a ke kovandela na Gera. Tango komi na Gera, atali kitoko ya Sara zo sa Sara Sara. Na Gera so ba bika za mwasi na nga ba obomanga po batikala nayo. Poza kitoko. So to komi kuna lobaki nga na ndeko na nga pe na lobako za ndeko nanga. Tango ba komi pe batuni o nani alobi te za ndeko nanga mwasi. Mama ya solo o grand frère nanga. Hallelujah. Lokola alobi kaza grand frère na ye. Mokonzi wana luli Sara abotoli Sara keni na ndako na ye. Masimbi ete. Kaka na butu moko wana baye kopese information. Oya yeba kite. Alléluia. L'information on informe pour donner la connaissance. Les rêves d'information. L'objectif c'est pour te donner la connaissance des choses que tu ignores. Alléluia. Amen. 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 Aye ko informer que mutu ozu wana aza mwasi yaba yabatu. Aye baki na iteo. Mokonza aye baki te kazu mwasi yabatu. Mais bazo e ko informer, Nzamba e ko informer ye. Alobi yo Abimelek okokufa pona mwasi wana soko po aza mwasi yabatu. Nasi ya ndoto ye pa azo samba. Alobi mokonzi ndeni olingo bomangai naza innocent. Ayebi singa ye moke eza ndeko ne ya mwasi. Mwasi pa alobi waza grand frère na ye. Na sali makambu na injustice te mena justice. Na agir na motema bopeto. Maboko nange eza pembe. Na bomi ya batu te na botolite. Nzamba alobi na yebi ke osali makambu na nzela malamu. C'est pourquoi Nzambe na pekisaki molimo na yo ekende ko simba mwasi wana. Alléluia. Amen. Ebi ke soki Nzamba lingi yo ako permettre te kweya na mitambo ya monguna. Nazo déclarer na poko alelo ke Nzambe na mika a permettre te okweya na motambo ya banguna na yo. Amen. Nzamba permettre te mabe moko simba yo. Amen. Nzamba permettre te basimbo na bandoki ya famille na bino. Amen. Nzamba permettre te mitambo na bango ekanga yo. Amen. Oya lobi amen koleka batu nyonso mitambo na bango ekanga bango moko. Amen. Alléluia. Amen. Nzamba zoyebisa lobi Abimelek na permetaki te osimba mwasi wana. Nga Nzambe ne na permettre yo te. Na zangisaki yo kosimba mwasi wana. Parce que jour à botoli Sarah azalaki capable ya kobima na ye po azalaki mokonzi. Mais nini ezangisaki asimba Sarah? La main de Dieu. Loboko na Nzambe. Amen. Ezangisa milimo mabe etambolaka na butu emona yo te. Alléluia. Amen. Milimo nyonso elukaka bato na butu Nzamba zangisa yango misu emona yo te. Ata batournaka na quartier na bino, ata bayengaka na avenue na yo, ndako na yo bamona yango te. Amen. Lokolo telemi baanji na Nzambe batelema pona yo. Oya telemi koleka bato nyonso wana baanji na Nzambe batelema na boko alelo pona ye. Amen. Lokolo zopesa nga ameni ya balongi elonga na Nzambe elando na butu ya lelo. Amen. Na bandoto na yo ozala molongi. Amen. Na bitumba ya butu olonga. Amen. Na bitumba ya moi olonga. Amen. Na bitumba ya fa olonga. Amen. Na bitumba quartier olonga. Amen. Oya pesinga amen elonga elata ye. Alléluia. Oya lobi amen makasi elonga elata ye. Oya bakisi mololo pona Nzambe elonga elata ye. Merci Vanda. Amen. Les rêves d'information. Bazo informé Abimelek. Keba. Moi sozo ke ndoko simba za ya batu. Olingo kufa. Asambi. Nzamba zo pese siko orientation. Loba orientation. Orientation. Je t'ai dit que les rêves d'information sont toujours accompagnés d'une orientation. Ayebisa lobi tango kolamuka na tongo. Kende epa mukolo mwasi. Mwasi. Senge bolimbisi.
zongisele mwasi na ye aza mosakoli na nga akosambelela yo pozwa kimia. Alléluia. Amen. Tongo tani Abimeleki kepa Abraham alobi likamburiri ya mabe lungo salela ngai etikalaki muke na bimana mwasi wana pourquoi kosaki nga kaza ndeko na yo. Abraham alobi na banga ki obomanga. Alléluia. Alléluia. Amen. Azongisi. Les rêves d'information viennent pour nous donner connaissance des choses qu'on ignore, des choses qu'on ne sait pas. Dans la Bible, frère, dans Matthieu chapitre 2, dans verset 11, ils entrèrent dans la maison et virent les petits enfants. Bamage batu ya bwanya bamoni étoile ya Yesu étoile mokonzi moko abotami babandi kolanda étoile bakomi bisika étoile telemaki bakoti na ndako bakuti Yesu abotami na mama na ye bakuti Yesu pa mama tokei tanga siko tokei donc bafukameli mwana pe adore ye bafongoli bozwi na bango pe bapesi mbeka na Yesu bebe babonzeli ye mbeka de la sang et de la mire. Tokei. Puis divine sima na yango balali landa bamage balala bisika Yesu azalaki so boye bakate boye bango lelo ke balalaka sima ya balala tokei divinement averti en songe. Nzambe aye koyebisa bango na ndoto bazongela na nzela Hérode te. Ils regagnèrent leur pays par un autre chemin. Loba rêve d'information. Rêve d'information. Nzambe ko informer bango ke bozongela nzela boyeli te po Hérode azokana asala mabe. Alléluia. Alakisi bango nzela mususu orientation bozongela nzela mususu balamuki na tongo bazongeli nzela mususu tangu bango bakei bamage balamuki bakei. Voici un ange du Seigneur à Paris. Ange na Nzambe abimi wapi en songe à Joseph. Na pongi na Joseph abimeli Joseph papa ya Yesu mobali ya Marie tokei et dit ayebisiye lève-toi la telema prends les petits enfants loba ndoto ya information ndoto ya information ayebisiye lamuka zwa petit na yo zwa bébé oyo et sa mère na maman na ye fuit en Égypte bokima na ye na Égypte et restez-y jusqu'à ce que je te parle. Boitika la kuna tino na koya koyebisa bino loba orientation. Orientation. Boitika la kuna tino na koya koyebisa bino pona nini? Pote Hérode azoluka mwana wana po aboma ye. Na loba. Loba papa. Les rêves d'information sont souvent annoncés par Dieu par la voix de quelqu'un. Dieu peut t'envoyer un messager, un informateur, un ange d'information, un ange messager. Comme les anges sont des esprits, ils viendront pendant que tu dors face à ton esprit. C'est-à-dire c'est une autre rencontre mais messager. Alléluia. Amen. Ils viennent dire à ton esprit. Alléluia. Bazoyebisa Joseph. Joseph lamuka. Zwa mwana. Zwa mama. Bokimela na Egypte. Bovanda kuna kino mukolongana koya kususu koyebisa ke bozonga. Pona nini? Po Hérode akolukisa mwana po aboma ye. Alléluia. Loba ndoto ya information. Bazo informer Joseph ki Akima. Asara nini? Akima. Akende wapi? Na Egypte. Avanda kino nzamba kolobele lisusu po azonga. Butu ya lelo. Nzamba kotindelo un informateur. Amen. Akoya koyebiso makambo sengeli osala po zwa libala nzamba
Beloni ne sengelo sala. Amen. Pose voyage. Zamba kolobeloni ne sengelo sala. Amen. Oya zope sanga amen. Ange informateur à la taille. Amen. Ange informateur aya na vie na yo. Amen. Butu ya lelo nazo senga nzamba kitselo ange informateur. Soko pesinga amen a chimvundu couloir moko zo fonga ma information. Amen. Nazo yebisa mobali moko, nazo yebisa mwasi moko ke soko telemi na maboko makasi na mololo, ange moko ya information akotele ma vie na yo. Alléluia. Au nom de Jésus. Bozoyeba makambo facilement parce que vous avez une grâce. Betela nzambe baboko. Makambo nazoyebisa bino bato bazoluka bayeba yango. Pasteur moko tako betolo lisola ba rêve imaginaire bayebi yango te. Bakimaka domaine po ba maîtriser ka yango te. Mais bino bozana ngolu ya ko maîtriser yango. Ah, Sion bobatela ngolu. Amen. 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 Joseph se réveille. Il prit le bébé. Il prit sa femme. Babandi kokima. Bazokende wapi? Oh non. Mutu ya lelo. Nzamba koya kokimisa yo. Akolongola obisika bachiela yo mitambo. Akolongola molimo no bisika bakanga ngo po basala ngo mabe. Alléluia. Nazoyebisa mwasi moko. Soki esprit na yo chaque butu e baluka ke sika moko bakanga yango bachiela yango ba barrière lelo ange na nzamba kokita. Amen. Akolongola yo akolandisa yo bisika sengelo kende. Amen. Bisiko sengelo kende akomema yo vers le bonheur. Amen. Car le bonheur commence d'abord par l'esprit et si ma yakolata esprit et koya kobimonisa na nzoto. Amen. Molimo na yo ezalaki komona mariage te emona mariage. Amen. Molimo na yo ezalaki komona nzela musala te emona musala. Alléluia. Molimo na ezalaki komona nzela guérison te emona nzela guérison. Amen. Molimo na ezalaki komona nzela ya voyage te emona nzela ya voyage. Amen. Oyo alobi amen wana nzela ozoluka epasuka na butu ya lelo. Onote j'aimerais compris la prière. C'est un domaine qui est aussi attaché au monde des rêves. Tu peux t'élever pour la prière. Nasukelia lobi na continuer. So zangi lobi etalio. Makambo ezana na ebiso ki ya 10 types de rêves. Lobi makambo susu ezali. Na lito sambela. J'aimerais compris. On va prier. Oso sepela mais ekokisa makaka ate parce que quelque part mutu moko a bloqué ngo. Tozo activer bandoto providentiel na yo. Amen. Alléluia. Amen. Joseph pour ndoto providentiel na ye esala musala. Il fallait que Nzamba déplacer bisika bandeko baza atinde musika. Parce que soit bandaka na bandeko na ye. Pour bandeko na ye bachela qui est déjà barrière. Amen. Bachela qui est déjà mitambo pour bomaye. Ozoebisa Nzambe dans la prière. Ozolo baba ndoto nanga providentiel. On a ça là il y a de cela 10 ans passés. Il y a makambo kitoko esengela ke sele na vie nangai. Lelo na lingina activer yango. Et la tanzoto. Papa na lota na vandi na mokonzi ya mboka. Na lota na vandi na kati ya ba ministre. Na lota na za mwasi munene. Na lota na za na ba magasin na ba boutique. Na lota na sokumba mutuka yanga moko. Na lota na somba lupango. Yawe na ngai lelo ndoto wana. Ezala bakanga. Ezala bavandela. Papa elata nzoto. Tombola mongongo. Beta maboko. Banda ko déclarer. Bondela au nom de Jésus. Bondela au nom de Jésus. Bondela. Eh Jésus. Je crie à toi. Bondela Zambé. Bondela Zambé. Oh, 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 oh. Je crie à toi. Oh, bien-aimé Bondela Zambé. Oh, oh, bandoto nyoso na lote malam. Na lote na zolibala. Na lote na zobusala. Yeko kisama.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Je crie à toi. Beta maboko, beta maboko. Beta maboko. Beta maboko, beta maboko. Beta maboko bondela au nom de Jésus. Je crie à toi. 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 Oh, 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 oh. Je crie à toi. Elle te touche, elle te change, elle te transforme. Oh, de la saveur, oh, de la saveur, oh, de la saveur, oh, de la saveur, oh, yes. Oh, oui, je l'avais. Au nom de maboko lobi bale likolo. Amen. Pardon maboko eleka mutu na yo. Concentration égale prière. Amen. Bien-aimé, nayebi que rêve providentiel ezalaka na bitumba. Babundisaka ngo mingi po ekokisama te po eyanosaka makambo ya minene ya vie ya mutu. Ozotinda moto na Nzambe elokalize barrière nyonso. Tout esprit oyo evandela rêve providentiel na yo, oyo etelemelaka ndoto providentiel na yo, oyo empêchaka ndoto wana kolata nzoto, envoye esprit nini? Quel esprit oyo etelemelaka ndoto na yo po elata nzoto te, oyo etelemelaka ndoto ya libala po esalema te? Ndoto ya misala minene omona, ndoto ya kovanda parmi les grands, ndoto ya kovanda na batu minene, ndoto ya kokoma mutu minene, envoye maboko bibale likolo. Bien-aimé, longwa na kiti, déplace-toi. Tokoti na mouvement ya combat spirituel, tokoti na mouvement ya combat spirituel. Maboko na yo ebongwa na instrument. Amen. Ozobeta maboko koleka voisin, ozobeta makolo na se, na munoko ozotinda moto elokalize tout esprit. Alléluia. Oyo etelemelaka ndoto providentiel, elokalize barrière, blocage nyonso oyo etelemelaka ndoto providentiel. Beta maboko, beta makolo na se au nom de Jésus. Alléluia. Manakotira moto, manakotira moto. Beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Beta maboko. Le feu, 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 le feu. Chega mukwashi, chega chega mukwashi, chega
praise. Maboko mibale likolo. Loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Na yoki liloba na yo. Na yoki liloba na yo. Papa. Papa. Butu ya lelo. Butu ya lelo. Tindelanga ange d'information. Tindelanga ange d'information. Na pongi na ngai. Na pongi na ngai. Aya kopesa nga ba information. Aya kopesa nga ba information. Apesa nga ba orientation. Apesa nga ba orientation. Oye kokomisa nga na lipamboli. Oye kokomisa nga na lipamboli. Oye kopesa nga esengo. Oye kopesa nga esengo. Oye kopesa nga kimia. Oye kopesa nga kimia. Oye kokutanisa nga na bolamu. Oye kokutanisa nga na bolamu. Tindelanga ange d'information. Tindelanga ange d'information. Ndengo tindelaki Joseph. Ndengo tindelaki Joseph. Butu ya lelo. Butu ya lelo. Eza ya Joseph te. Eza ya Joseph te. Eza ya ngai Mika. Eza ya ngai Jonathan. Tindelanga ange d'information. Tindelanga ange d'information. Alobelanga na pori. Alobela ngai na pongi. Apesa ngai information. Apesa ngai information. Apesa ngai connaissance. Apesa ngai connaissance. Ya makambo na yebi te. Ya makambo na yebi te. Apesa ngai orientation. Apesa ngai orientation. Pona sepela. Pona sepela. Pona kutana na esengo. Pona kutana na esengo. Pona kutana na lipamboli. Pona kutana na lipamboli. Pona zwa musala. Pona zwa musala. Pona zwa mabota. Pona zwa mabota. Ponga pena bala. Ponga pena bala. Ange wana. Ange wana. Tindela ngai. Apesa ngai information. Apesa ngai ba directive pe ba orientation. Apesa ngai connaissance ya makambo na yebi te. Tombola mongongo eleka ya voisin. Banda kobondela nzambe. Senga nzamba kitelo ange. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ange d'information. Ayeba na conformer. Ayeba na kuyande na butsuele. Ondela nzambe. Ange wa bimelaka Joseph. Chuga bimelaka Joseph. Abimela na butsuele. Ayeba na kuyande. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Zwa loboko mobali tshana motema na loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Nazosengela esprit na nga sécurité. Nazosengela esprit na ngai sécurité. Na bapongi na ngai. Na bapongi na ngai. Molimo na ngai batela yango. Molimo na ngai batela yango. Longolela yango makama pe makambo makasi. Longolela yango makama pe makambo makasi. Nakutana na milimo mabete. Nakutana na milimo mabete. Na bandoto na ngai. Na bandoto na ngai. Nakutana na bitumba te. Nakutana na bitumba te. Na bandoto na ngai. Na bandoto na ngai. Batelanga tangu na zolala. Batelanga tangu na zolala. Tangu na zolamuka. Tangu na zolamuka. Batelanga na se ya bandoto. Batelanga na se ya bandoto. Tangu na kolamuka. Tangu na kolamuka. Tombola mongongo senga sécurité. Au nom puissant de Jésus. Yahweh zambe na lola papa to sengi sécurité na yo. Batela molimo na ngai. Tangu na kolala. Tangu na kolamuka. Sécuriser ngai papa. Épargne ngai na bokuta na milimo ya mabe. Épargne ngai na bokuta na milimo ya mabe. Épargne ngai na bokuta na mabe papa. Yahweh zambe na lola sécuriser molimo na ngai. Na kolala pe na kolamuka. Na kolala pe na kolamuka. Nazala sécuriser pai na yo. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Yahweh, merci pour les services. Molimo mo santu na yo a révélé biso makambo toyeba kiti. Apesi biso boyebi ya oto zanga ki koyeba. Kolo eleka na matoi na biso pamba te ekote na mitema evanda. Kolo na ngai mobali mwasi mwana oyo ki makambo yo. Activer bandoto na ye. Wazalai kolota lisusu te banda kolota. Wazalai komona makambo te na se apongi akoma komona. Butu ya lelo nzambe tinda ange d'information liboso ya mobali liboso ya mwasi. Bapesa bango connaissance ya makambo ndengo pesaki na Joseph. Bapesa bango orientation ndengo pesaki na Joseph. Nzambe na nga tango bakolamuka na tongo esprit nyonso yaka ko effacer mémoire et mona mémoire na bango te ba retenir bandoto pe bandoto na bango elata nzoto na kombo na Yesu amen. Nanya beteli nzambe maboko.